de partout, vous allez kolanda biso mokili mobiba na kati ya chaîne na bino Ediba TV mwana Congo, chaîne oyo ekambami na munganga spirituel tokotolo na bango. Napesaki bino programme na biso ya mois oyo tokoti mois de août pe na septembre ezali mois oyo Ediba TV ekoyela bino masolo kitoko pe makambo kitoko oyo ekoedifie peuple de Dieu. Naye kopesa mpote na leki na ngai ya motema oyo tobengi na nkombo ya Davra nga nabengaki bongo mingi nkombo na ye Dadi Nitu 15. Bayimboka bayebi nkombo wana Dadi Nitu 15 ye azali le parisien oyo andimi kosoutenir chaîne oyo Ediba TV de partout po te chaîne oyo eza kosala makambo ya minene pe ya kitoko koedifie peuple de Dieu, koedifie bayimboka oyo bazali kotambola na mibunga, koedifie batu oyo bazali kotambola na nzela ya kobanga batu te. Nalobaka na bino mingi na kati ya chaîne oyo Ediba TV oyo ekambami na munganga spirituel, bomema masolo na bino na kati ya chaîne oyo bokozala dessus ata mokolo moko te. Lokola leki na biso ambassadeur Nyombi ya banyombi oyo basali aventure na kati ya lisolo oyo toye kobeta na mokolo ya lelo. Bayimboka nalobaka na bino na bokebi pe na bwanya mokili ya tata nzambe sala ningele. Sala ningele yeba epai wapi okokitisa lokolo, epai wapi okotambusa lokolo na yo po oyeba ke mokili ya tata nzambe ezali epai moko te okoki kosakanaka na yango. Comme des petits brefs, comme d'habitude, tozakanango, ceux qui tobeta lisolo, tobetaka mwa mukie ya komanyola kolakisa bino ke lisolo oyo contexte tozali kokendele ezali kolobela nini. Ndeko mobali Nyombi abengi biso awa komone Mike Nyombi abengi biso awa en direct ya Ediba TV mwana Congo parce que ye moko azali ambassadeur ya chaîne oyo pe azali lisusu na kati ya Afrique du Sud. Ndeko Nyombi comme bref muke ayambaki frère na ye oto bengi Newcam. Quand quelqu'un vient quelque part, est en Europe, est en Amérique, est en Angola, est en Zambie, est en Afrique du Sud. Soki oyesi katobengaka boyeyi malamu oto lobi na anglais Newcam. Newcam. Boyeyi malamu. Soyez le bienvenu. Nyombi ayambi moninga na ye ya kilasi. Nyombi ayambi moninga na ye ya quartier. Nyombi ayambi moninga na ye mwana ya mama leki na ye cousine ya ba mama na bango. Nyombi alobi te mboka mopaya ezaka esengo mingi kozala mibale misatu nde esalaka force. Lelo soko oza na mwa 10 francs ya tie mwa 10 esali 20 na 20 ya moninga bosangani esali eloko ya motuya. Depuis année passée 2024 awa epai ndeko Nyombi oyo abengami na Mike ndenge tomesana kobenga ye Nyombi l'ambassadeur na kati ya Ediba TV mwana mayele toujours ata oyo minene komeli ye nzambe akotika ete ayambi ndeko na ye oyo alobi totya kombo te me bokomona mona bafiche na ndaku. Depuis 2024 Nyombi abombi na ndaku pendant 5 mois en Afrique du Sud. Quand je dis ça, 5 mois en Afrique du Sud, aux alliés élengés. Parce que par exemple, les alliés élengés, les jeunes garçons, les jeunes tontons. Nyombi a ça la misala ya mboko, azo se débrouiller très bien. Atinda moi 10 francs na mboka. Ayambi mopaya na ndaku. Apesi epai. Alakisi ye nyonso. Mais mopaya ngo malgré toi ayambi ye mbongo eutaka Congo eyaka. Mais mopaya alakisi toujours bizarre. Alingi kosala te, alingi bapesa ye libele lokola ne mama na ye apesaka ye tango abotamaka. Lelo nde boko découvrir likambo nini ekomeli frère na biso ambassadeur na kati ya Ediba TV na kombo ya Mike Nyombi. Eloko nini abemeli biso na kati ya Ediba TV lisolo ngo nini problème ngo nini tozoko découvrir ngo biso na bino ensemble na kati ya chaîne oyo de tokoti siko na kati ya mozindo ya masolo na biso tozona no spot publicitaire oyo tomela mai
oyo toza na grand cameraman aza na nsima oyo azali kozwa bilili na nkombo ya Elvis tobengaka ye mingi Elvis bongo bokozwa ye ndenge azali kosala mosala na ye kitoko. Nalobia bokanisaki tosila to. Voilà de retour na kati ya chaîne na biso Ediba TV mona Congo ekambami na munganga spirituel papa Edi Diba Dokotolo oyo asalaka nyonso ya bolamu po te batu bazwa mingi ya kitoko pe ya bwanya. Na nsima ya kamera tozali na Elvis Bongelo bolimbisa bandeko spectateur balandi biso kombo ya leki na ngai jeune oyo azali pe kosala mosala monene na kati ya Ediba TV comme arrangeur comme aza kosala ba montage aza kosala ba prise de son na kati ya chaîne oyo Elvis Bongelo pe na lobisaki bino na mikolo ezali koyawa bokomona ye na kati ya page mobimba topesi ye oyo tolobi azali kosala tranche mobimba ya émission ya musique oyo tobengi azali kosoutenir baartiste kolobela baartiste musicien na biso lokola ba Fally Ipupa oyo bazali kosala fierté ya mboka na biso partout mokili mobimba baferegola bandeko na biso ba Weranson ba Koffi Olomide nde bokodécouvrir Elvis Bongelo na moninga na ye Emmanuel Mafuta na kati ya mboka London City. Toke na lombango na lisolo ya ndeko na biso oyo abengi biso na nzela ya singa kolela mai na misu malgré toi azali moko na kati ya chaîne oyo oyo nalobaka ke quand je dis quelqu'un est un ambassadeur azali kosala ya minene kopanza chaîne ye azali mpenza kopesa bwanya kolobela bato koyepanza to kosala propagande ya chaîne oyo Ediba TV te Ediba TV tellement que ezwaki ye ezwi biso yango akimaki na lombango alobi non kulutu tala kaka likambo ezwi ngai donc manyola yango tosala bankete tosalaki bankete esika nyonso mwana wana asi azwi nzela akatisi nzela akei na Kinshasa. Bayimboka oyo balandaka biso na bokebi mpe na bwanya na kati ya chaîne oyo Ediba TV oyo ekambami na munganga spirituel Dokotolo na bango bandeko toyaka nde kocultive bwanya toyaka nde kobeta lisolo oyo ya makambo ezali koleka toyaka kobeta lisolo ya makambo ezali koleka na se ya moi oyo kotalisa bato lolenge nini bakoki kotambola na mokili ya tata Nzambe eza tini te quand quelqu'un te prend en charge eza tini te quand quelqu'un te prend en charge pour la makambo nyonso ezali tini te po ndeko abimisa ndeko asala ke azwi mwa meya na ye moke azali koganye na Afrique du Sud ndenge sango ekendaki mboka oyo ezalaka mboka pasi en tout cas effectivement ezalaka facile te mboka oyo ezali mpenza soki osozwi mwa esika na oyo ezali kopemela mwa moko ezali kokota tu peux t'organiser demain tu vois de loin ya makambo mosusu tu peux t'organiser de loin de voir d'autres histoires ndenge etambolaka mais eza te ke ndeko moko azali kosupporte yo ndeko moko azali kosala bolamu na yo mais yo zwi oyiba ye oégorge ye la ezali malamu te bayimboka ezali mabe makasi bayimboka ezali kitoko ata mokolo moko te bayimboka ezali kolakisa ke kimotema mabe bayimboka ezali kolakisa ke nyonso tosalamaka na moi ya se oyo efutamaka mpe awa osi. Les fêtes s'approchent. L'orphelinat Vida a besoin de votre soutien financier et de dons matériels pour célébrer ensemble avec les enfants orphelins. Pensez à leur aider avec un petit geste que le Seigneur met dans votre cœur, cela suffira. Offrez-leur un moment de joie, tout comme nous le faisons pour nos enfants. Ils n'ont que Dieu et vous comme soutien, car il est écrit: il y a plus de bonheur à donner qu'à recevoir. Orphelinat Vida sokayokota na banda kuna bino ezaka kosala Matthieu 7:7 comme d'habitude. Bonne année, Noël yango esokomeli biso na porte. To pense aussi na bana obaza na ba parents. To éviter yo yaka Orphelinat Vida. To passer un moment agréable avec les orphelins. La gloire sera rendue à notre Dieu.
napesi merci na bapartenance oyo bakotala biso botika biso te bobakisa biso te nzambe abeni bino nzambe abakisela bino. ezalaka te bandeko balandi biso na bokebi mpe na bwanya ezalaka te moninga andimi kozwa yo en charge moninga andimi kobomba yo epai na ye moninga andimi koliesa yo oza ni mwasi na ye mozali camarade tala baniveau ya baninga mosusu moninga azwi ye en charge en tout et en tout mais andimi na ye anyokola moninga wana andimi na ye asala moninga na ye mabe andimi na ye ayiba moninga na ye atika ye na pasi bazali bacontact ndenge nini mpo ye akóma na Afrique du Sud bacontact na mo basali ndenge nini quand quelqu'un sort nyombi akomi awa na 2023 nyombi abandi vi na ye azobundana moke moke akuta ye na bakulutu oyo balakisi ye ndenge makambo etambolaka na mboka oyo awa totiaka lokolo epai boye awa tofungolaka porte oyo awa tokendaka boye awa ça se passe comme ça partout au monde même baoyo bazali na ngula même baoyo bazali na Afrique du Sud même baoyo bazali na France partout etambolaka lolenge wana partout bandeko na ngai balandi ngai nalobaka na bino bosabone massivement na kati ya chaîne oyo mpo borataka masolo te nde naloba mpe yo moto oza na bamasolo na oyo ebele olingi komemango na kati ya Diba TV te oza kozela kan oza kozela mokolo nini mema ya yo masolo mpo te munganga spirituel na maniola yango mema ya yo masolo mpo te munganga spirituel abikola yango epuis nalobaka na bino masolo bomemaka awa ezali lokola moto amemi tubela na ye ata alobaki mabe mais après ase défoule awa nde tokozwa yango tolambi yango tolakisi bato ke non faut faire attention na mokili ya tata Zambe tala ndeko oyo bayambi pa moninga fungolele motema moninga alakisi ye nyonso koma moto akoki kopesa oyo bawe nyonso banzela nyonso ya kitoko me yo ozwi makanisi kaka ya mabe ya koboma ye ero oyibi moninga na yo mbongo na kati ya ndako ero oyibi moninga na yo bilamba parce que Mike Nyombi l'ambassadeur na kati ya Diba TV azali nanu mpe rapper azalaka na bachaîne na ye asalaka bamission na ye ya ba YouTube azali na biloko nini azosala aza koprepare mpe bavoyage na ye mais yo ye bayambi yo okomi na 2024 okuti moninga asa komi na vitesse oyo tolobaka eza na vitesse ya 100 mais yo ye amemi yo na bokila olingi kosala te ye opesi mokumba sombelako biloko lokola mwana moke mais na kisasa baboti na yo mpe bakotindela yo mbongo ovandi mpa moninga oboti tama obimi na ndako wana akei kofutela akei kuna comme azali fainéant alali kaka 6 mois après akoki te aye kozonga mpa moninga na 2025 awa moninga abombi ye alingaki meme mpa entourage na bango yebake ase azongi wana Nyombi akoderange nani ye moninga ya Nyombi akoderange baboti na kisasa ata tolobi mboka na biso ezaka na pasi mais les parents qui baboti bali oyo baza komona mpe position normale il vit très bien koleka bato même bazaka libanda les gens croient que soki moto aza libanda aa na mbongo bato ebele bakanisaka ke libanda tona bavie moko eza extraordinaire non libanda ezaka facilité mpo libanda meme ndako oyo okona na bofele te ifo futa mais chez nous quand même ata naza locateur quelque part nako négocier parce que nous parlons même langue nako négocier nakomi na retard à 3 mois awa tozalaka te na retard ata ya seconde te fin du mois ya bato ndenge boyokanaki les deux kamata mere ya bato kotisa fin du mois enyati boye mbongo bandeko fo bolandaka ngai bien na kati ya chaîne oyo moi je crois les gens croient que quand les gens sont à l'étranger nous sommes des riches non ah mwana mai na moni okomi boli te awa na kongo ozalaki boli te ntango mosusu ntango na ngai kokóma monene ekomi nakomi monene tozala bandeko mpe ebele bauta kongo bazalaki minene bakomi awa bakóma mikie bakonda baza kocomprendre système de vie kaka te
lokola muyibi o ayibi moninga na ye nyombi azo comprendre méthode de vie te amemi ki Congo toujours na mutu na ye awa na kati ya Afrique du Sud kotambola kotonga babutu komela matanga kosala oyo nyonso asalaka na mboka. Il y a des coins aussi dans la vie, tu peux arriver là-bas, ça te change. Et changer nos méthodes de vie. Tous les spots ou publicitaires, et bon, moto qui est na bokilo. Dans le baranabino, chaque fois, na Katia et Ediba TV, na beta kali solo, pe nazali ko éduquer, pe nazali ko expliquer mutu. Nini et komeli iye, nini oroki ko sa. Simple ça. Tous les cas. Elvis Bongelo, le grand caméraman, pe muta ko sala Ediba TV na ba montage à kitoko, bozwa, Israël, spot publicitaire oyo, et bon auto zonga. Seigneur nazali chez la Mwanda Fondation na lisu liboso na bino pona osenga bino merci na ba oba soutenir orphelinat chez la Mwanda nzambe ya lola apambola bino tozomona ba effort na bino tozomona bolingo boza nango à travers Fondation chez la Mwanda nzamba apambola bino na lisu liboso na pona kosenga bien-aimé bokanisa bana na bilamba bokanisa bana na kolia bokanisa bana na minerval bokanisa bana na ba soins médicaux nzambe ya kozanga te kopambolo bien-aimé ozana posa ya kosunga ozoluka place ya kotia mbongo na yo bien-aimé tala place ya malamu yango ya kotia mbongo na yo na Fondation chez la Mwanda nzambe akozongisi bebila kopambola bakoko na yo akopambola pe bana na yo na pamboli bino na kombo na Yesu. Alors il y a pas comme ça de l'eau qu'on a beaucoup on fait ça na musala il y a pas na bango ba betaye alini na ba yana na ndaki na lina osala te konza balobi esa mo na konza na musala dero na zote ni ba grâce de Dieu dero na osaka mutu kana mo kwa na mutu ya mboga famia papa na ngate ya mama na ngate ya mobali na ngate ya nzamba sala na ngate consolation ya de retour na kati ya chaîne na bino Ediba TV mwana Congo oye kambami na munganga spirituel nalobaka na bino mingi bato misu batundaka ngai munganga spirituel mais tozoka mabanga na biso te non ici ezali place ya kobwakaka bato te ezali nde nasalaka badédicace na bato oyo bazali kosala eloko ya kitoko kopartage surtout biso chaîne oyo kosala ya bolamu. Tu vois quand tu fais des histoires oyo eza kitoko moni mutu moko asa na telefone na ye azali kopartage yo surtout ba chaîne na biso ba YouTube et comment kosenga promotion makasi mutu akosala promotion na yo na dédicace wana nde totiaka mwa kombo na ye po te akaboli mutu ayoki ye po lobi mpe na nsima na ye mutu mpo akoya na lisolo oyo ekangi lelo moninga na biso camarade Leki Yaya Mike Nyombi le grand rappeur na kati Afrique du Sud et en plus azali directeur na kati ya Ediba TV musala na ye pe oyo azwi titre ya kozala ambassadeur directeur na kati ya Ediba TV po te azali kopartage chaîne oyo partout na bagroupe nyonso partout donc akendaka esika nyonso akoloba te munganga spirituel ali kosala musala oyo ezali édifiant ezali musala ya bapolémique te oyo bakotaki bamatiki mutu wana na miniature oyo balobelaki ye boye oyo lelo mikolo tozaka na dossier pasteur Marcelo bakei na ye na gauche bazongi nde na droite oza ni famille ya pasteur Marcelo ozali ni leki ya mwasi oyo akufa mama Blanche ozali ni camarade ya mwasi oyo babali mais yoka bato wana bachroniqueur nga komobenga bango bachroniqueur oyo bazali koluka toujours bato balanda bango mais et pourtant ezali na ba émission lokola biso tokoteya
tokolakisa motu ke keba eloko boye. Quand quelqu'un est déjà décédé parti, tout le monde nangai oyo tozali na loi moko ya vie otolobi ke nzela ya liwa eleti na motu nyonso. Motu na motu azala ba façon ya liwa na ye. Tokoki ko empêcher liwa te. Marcelo oyo azosala ezali ya ye na nzambe na ye. Marcelo oyo azali kolanda ezali ya ye, azali kotimola to azali kobongisa. C'est la même chose na bête de cela 7 mois passés, du solo ya pasteur Mike Kalambai. Alobi mabeya, alobi ko minimiser pauvre na biso pasteur Dakumuda. J'étais là, batu ba vidéo na ngana loba na sala rien que vérité. Ya ko lakisa batu que vous êtes pas censé ya ko cochonner ye ou bien ko juger ye. La façon que pasteur Mike Kalambai sala ki et c'est peut-être que batu de sauter. Et puis na yebisaka batu élévation ezalaka ya Nzambe. Lelo yo bomoni oya mati lobi pe biso ba minganga spirituel pe toko matakaka. C'est ça que j'ai sali en passant lisusu na idole na ngai on a lobaka chaque fois. Ce qui le lobi biso to li ba chroniqueur boto kolanda eza na casquette politique ou bien na casquette chrétienne na zakana bateau na landaka pe na pesaka bango respect mingi lokola ndeko Elisière Zambe atombola yo apambola yo apesa yo susu ba opportunité pena ba poste ya makasi pembeni ya tata mokonzi na biso Fachi Beton. Toujours ça montre que Élysée a kosala musala na ye kitoko ndenge pe naza ko promettre bino que 2028 na kozala gouverneur ya ville ya Kinshasa. Nataka gouverneur ya province mosusu te na lobaka ville ya Kinshasa. Tel que je suis de ici, nazali kotanga, nali kotala ndenge ville ya Johannesburg, bazali kosala ndenge bazali kokumba yango, nazali kotanga ndenge ville ya Pretoria, donc natindaka message déjà pa bakozi ya mboka, bayebaka ke un certain munganga spirituel, Papa Edidiba, nazali déjà un candidat ya 2028 na kati ya kozala gouverneur ya ville ya mboka. Pona nini tokoyana méthode ya sika. Oyo pa na biso peut-être ezate. Oyo pa na biso peut-être pe ezalate. Donc ce sont toujours les idées que nous faisons pour faire du bien aux gens. Balande biso le bokepi munganga spirituel na yaka toujours naza koteya na kolakisa. Na koloba na kofungola. Pote mutu ayeba nini akoki kosala na mokili ya Tata Zambi. Tozali kaka epai oyo totelemaki na likambo ya mwana oyo ayibi moninga na ye biloko. Yo ye bayambi yo, olingi kosala te, ofandi 5 mois, ezala na Angola, ezala na Afrique du Sud, ezala na France, ezalaka te. Ata na États-Unis, jeune na mi asala kutu 2 semaines bakongo senga ye somba courant. Abenganga moshe ba osombisanga courant. Po ba meminga na misala samesanga bi asomba te. Mosusu abenganga moshe ba osombisanga gaz. Pour baminga na bisala sa mesa oui somba mais biso babinganga spirituel oyo toi le quoi ba petit nyombi toi le quoi ba ambassadeur Mike Nyombi to yamba bato ba vanda ba futa pe rien mais ba bima ba kenda ba tonga biso to kobeta masolo ezali to kobeta bango pe to kotanga na ba kombo na bango po siko to bana kotanga ba kombo to tena photo na yo ezala miniature nazo matisa na miniature te ponga na yebana. Mais la zone matisa moto na miniature po boyi bosala ningele et auti ko buka na Afrique du Sud. Moninga ayambi apesi epai apesi na musala elake kofutela asali 6 mois musala ekufite musala ezali ye moko liso abomi kuna azongi pa moninga na ye po mon cher bombanga na 2025 de pai wapi aye kosala kubula amemi moninga wana une affaire ya mbongo na ye aza kobomba mpona baaffaire na ye ezalaki na ye une affaire ya 2000 quelques dollars. Amemi yango amemi moninga wana 2 valises ya bilamba amemi moninga wana biloko oyo ye azali koprepare po pe atinda pe na famille na ye me ami oyo bayamba amemi moninga wana na kati ya 2000 dollars wana azalaki na mbongo efafuta ndako mwa oyo
na kati ya $2000 wana azalaki. Allô? Allô Masasi? Ya Masasi? Boni mama kuna na homme de veillard misunga. Naza déjà na misunga homme de veillard. Omoni tant maman atika église. Alors naoki bien te. Tant bazo sengo mbongo, yo tindi mbongo, bango bale basonge bakati basonge ba memel ba dispensaire mike. Eza sunde ngona te mama. Mena poto na Kishasa la même chose. Et loko zo sepelisanga. Banda mama koma na misunga homme de veillard. Kotani mama. O mama zongo lokola bébé, bazo zo soya mama. Oh, mais là somoni mama zongi cheni. Maman Zolia 3 fois Tongo midi popo Deko nanga elo musu se presi ngai Misunga homme de veillard Oyebi ke Bana courant so kata Soke salika manœuvre Bano ya di Bana lumière 24h/24h. Et puis connexion internet et vanda. Et puis soki mama ayoki mal à l'aise ou bien mutu pasi nzoto déranger kaka na mutu na place à la liwana a fini bouton rouge. Docteur Mbango ataka tu sais pourquoi homme de veillard misunga eza na kati ya clinique misunga. Donc so futi mbango nazo regretter te. Awa tu bien na wezali ba minganga bazo sala mama contrôle chaque semaine. Mais azala kuna Abela te bazo sala ezala. En tout cas, ya Masasi emonani penanga na pemi bana mama comme na homme de veillard misunga. Emonani na misu te. Emonani bamboko na kopinda ya pampa bana. C'est fini tout ça. Boko liango lisusu te. Homme de veillard misunga. Ngana bako rendez-vous quand la fin du mois. Na pemi. Te non. Tika ya panda kuna lia tranquille. Apema. Ba médecin 24h/24h. A continuer kuna ngana do pesa kama bongo na fin du mois. Yebisa bango na changer comme on a commis li petit misunga. Babe. Amemi muninga wana $2000 mbongo ya kofuta ndaku ezalaki. Amemi muninga wana mwa ekonomi na ya part ezalaki azalaki na mbongo moko ya mutu moko fa bakota na studio eza na kati ya $2000. Heureusement mwa mbongo na ye mususu ezaka na banque. Mais un vrai Congolais oyo avandaka partout au monde tozaka mingi na ba système ya mwa kilo kiyanda ezangaka te ata na banque yali po oyebi te lobi bokola muka pe boyo epaka ekoti fo bosala nini mwana bendana. Donc mbongo ya memi ezali mbongo na ya mbongo ndaku na mbongo ya batu oyo bapesaki ye po basangisa bakende kokota studio. Dans la minute oyo l'ambassadeur Nyombi azali koluka mbongo oyo akoki korestituer batu wana parce que ye pe na compte na ye azomona eza peza montant mingi te oyo akoki kobandela sala. Bayimboka bokomona photo ya mwana mobali wana oyo asali moninga oyo aventure ata na niveau ya Lubumbashi. Naza na babone ebele oyo batalaka balandanga mingi na nzela Lubumbashi basi batindelanga masolo na bango ebele awa. Soki bomoni mwana mobali wana ata na beti mbela na mwana na ngai Chris Diba soki bomoni mwana mobali wana oyo bokomona photo oyo bosala ningele na ye bokeba na ye parce que azali serpent azali nyoka na anglais tobenge snake ali moto te oyo okoki kobomba ye. Donc bosala ni ngele nde misala na biso tosalaka na kati ya chaîne oyo kopesa message oyo ezali édifiant. Je pense bien mes messages se sont édifiants ezali na polémique te nde mutu muso ali kosala émission afongoli na elamba akokwanza mutu akomatisa mutu ana na miniature akokende boye mususu afandi kaka po azwi manete atie alobi azali mosali na nzambe me kofinga tata mokonzi ya mboka. Tout d'abord, un chef de l'État, ce que vous allez faire, vous allez mosali na nzambe ezali déjà malédiction. Alin batu ba koti pe ba kolandaye. Donc c'est que na batu wana na ye bazali bango nyonso na lisanga moko. Donc kolanda ba chaîne oyo ezali kopesa mateya ndenge ndeko Eliezer ona kotanga kombo na koyoka na elengi na motema. Tala ndenge azako sala émission akolakisa bino tala boye. Les gens critiquaient le lobota la résultat na ye. Asalaki postulation député le nomination ezalaka makambo ya nzambe donc ovandi quelque part baponi yo
ezali te bato basalaki réunion moko quelque part et surtout banomination oyo eza te ke oyo liste eyaki ekotaki te tata mokonzi ya mboka avandi na bayimboka oyo tobengaka baconseiller bavandi basali kitakita oyo tobengi réunion ya solo baponi ndeko Élisère mwana mboka oyo alobaka ke tokomi wapi bayimboka bolandaka Ediba TV na bokebi mpe na bwanya bolandaka munganga spirituel na mayele mpe na bokebi parce que oyo toyali koloba yali très intéressant mpe ezali biloko moko très édifiant mutu ayambi yo epai na ye kosala te lokola oyo wana asali l'ambassadeur Nyombi bayimboka tomonani mokolo alobi soki Yesu Masiya azongi te mpona koédifie peuple de Dieu mpona kotalisa peuple de Dieu nini tokoki kosala na mikolo mizali koya. En tout cas, je vous aime beaucoup mpe nalingaka mingi baye oyo balandaka chaîne oyo napesi dédicace ya suka na leki na biso oyo alobi ye azali kosala mosala monene na kati ya chaîne oyo mpe napesi mbote na famille na bango mobimba Akon Mayar kulutu na ye Denk Mayar mpe famille mobimba Mayar Nzambe abatela bino abomba bino mpe abakisela bino mingi oyo bozali kosala na kati ya Ediba TV mwana Kongo.